Merci, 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 peuple congolais, ici quand surtout bozoami. Merci na ba diaspora nyonso, merci na ba combattant, merci na ba résistant nyonso. Ezanga mama mungala na ye lisusu. Toye pona kaka makambo ezoleka na mboka na biso, soki tolobi te nana kolobela biso. Yango na ye lisusu, yango na pesi bino mbote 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 mbote. Bisika bozoami, l'air est grave. L'air est grave. Bande konangai. Toko kende na courbir ya souka. Toloba ki tozo simba destin ya Congo na maboko. Azar ezate. Yango na ye lelo. Pona ko motive. Pona ka ko loba. Peuple congolais bisika surtout bozoami soki. Soki bozwi video oyo ndenge bo mesana ko partager yango ndenge bo mesana ko tinda partout bo s'abonner yango na eko pesa bino ka mbote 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 ba mama ba papa mokili mobimba ba oyo ba bengi ngai na yo ki conseil na bino bolobi na ngana kota na ba distraction te na yo ki Bolobi na ngai na swana te na bunda te po na zo bundela Congo na nga na vérité na yo kibino Biso to ko bundela Congo me batu mususu bazo ba ko bundela individu Biso to zo bundela Congo Soi baboto li biso mabele na biso to ko kende wapi Toza okipe Toza okipe ya kosakana te, peuple congolais. Toko yana ba distraction te. O ba tumusu ba lingba me mabiso na ba polémique. Waneza ba polémique. Na kolanda te na yoki ba conseil na bino bo pesi nga bo bengi nga bo siplie ngai. Na yoki na sengi bino merci. Peuple congolais bisika nyoso bozoami. Bana ya Kinshasa botelema. Botelema bisika nyoso tu bozali lendi. Bino nde bokende, bokanga ba jiji wana nyoso. Bokanga ba soda. Bokende na bango elongo ba soda ba futa kabino te. Bozo mwana pasi ya pamba. Bafuta kabino te eloko moko te bo bundela mabele na bino bo banga mutu te muta kosala bino eloko azate Ya nzambe eko tikala ka ya nzambe bo mata bo kita bo salo bo koliko sala bo finga bo sala nyoso ya nzambe eza kaka ya nzambe Eza pamba te peuple congolais Bomoni tinda to komi boye. Makambeza ya minene. To zui banini na source. Makambeza na source. Kabila tomboki andenga kosaka na te. Programme na bango basala ki. Le même jour oyo. Fayulu akitaki. Soki vita imana ebetaki. Eliezer tambwe mwamba. Asala ki marche na ye pona ko soutenir Chilombo. Pon basala nini? Martin Fayulu azwa échec. Pona programme na bango esala ki bongo. Ebembe ya papa Lutumba ekita marche na bango basala ki ya ndeko Eliezer na match na bango babeti saki. Bolinga bolinga te ya nzambe kotikala ya nzambe bandimaki te bamona nanu peuple ya bongo te Martin Fayulu akiti na 11h 11h kobanda aéroport ya Njili ti na Saint-Thérèse ezala ngo kutu mosika te mais Martin Fayulu akomi na 17h30
Martin Fayou la pesi meeting bandeko on aso ko yebisa bino ko na zui yango na source. To zui yango na source. Martin Fayou lutanga pesi meeting. Tango aza koloba Chilombo démissionné. Chilombo yo kisibiso soni. Chilombo démissionné. Tango peuple aza koloba pesa biso minduki. Pesa biso minduki. Fayou la ebisi bango bino moko boza ba minduki. Algérie babimaki na minduki te. Souda babimi na minduki te. Bino moko boza ba minduki. Bandeko, eleki mukolo ya kokita ya Fayulu. Bazako banga na ndenge ya mukete. Kaka na dimanche wana na pokwa. Hippolyte Kaname abengisi ye Chilombo mbangu kuna na kinga kati pa balia kabatu. Chilombo akei na kinga kati bandeko bo yoka. Eza na source. Information en solo. Kanamba bandi ko tombo ke la ye. Kanamba lobina yo moni place to komi. Yo lo baka nangai ke yo zana peuple. Yo lo baki ke yo zana peuple. O zana base na yo zana peuple. To kamati to che match. Na stade. Batu baboy ko kende match. Eliezer Tambwe Mwamba asali marche pona ko soutenir yo balambi babiloko basombi ba masanga basali nyoso eloko te tala population oyo nga na moni oyo biso to moni population wana nzoka yo za lakana ona population to za lakaka na base donc yo za no kaka na base oyo mukie. Oyo ki Fayulu ndenga lobi o demisione. Ngana banako pesa yo ina yo na tata na yo. Bobandiko liya mbongo na nga depuis 2011. Bobandako liya mbongo na nga. Ngayi na simbisa ki yo pouvoir na nga. Donki soki na tombe, toko tombe na yo. Soki o mekiko kolongo la signature na soko meki kolongo la bakor wana na koboma yo. Tango azolo bana ebo ye. Ba ministre msu bazalaki wana batu bazalaki wana. Ba lobi Kanamba tombo kela ye. Aebi si abi soki o meki na yo ki faula lobi ki o demisione. Soki o meki ko demisione. Eke nga na kwei. Na kobo mayo balobia yo aloba na yango boye polele. Ndenge zali wana. Foko luka solution. Pona makambo oyo. Yango moni. Mutu asali makambo wana nyoso toa ba konvokasyon wana. Ezali Kanambe. Apesi Felixi. Eza na volonté ya Felixi. Te Felixi ndenga za wana azaya kokufa. Ayebite soka kosuka ndenge nini. Bayebisi ye verite. Ke soki tokwai tokokwaya na yo. Bas tos nasimbi saki yo pouvoir nanga. Alobi na yebo yebo yoka. Alobi na lobaka na kokende na bale na mutu. Nga na kokufa na bale na mutu. Pena yebisaka bino. Na kopesa pouvoir oyo na n'importe qui te. Po papa na ngai akufa po na mboka oyo. Kanamba ebisi ye polele. Kanamba ebisi ye polele. Tata na nga kufa na kopesa pena lobaki na kokende na bale na mutu. Na lingi na zwa solution emo nana. Yango moni ba provoke makambu wana ya convocation. Kamere mutu asali yango. Kamere solution bazui. Chilombo azana droit moko te. Chilombo alobaki état de droit. État de droit. Yango wana. Fayou la kokiko. Asala ki mitingi na ye.
Bandi makiteke, makamitingyo faula sali, eko zalela na ndenge wana. Epesi ndenge baza na baza ako banga yako. Eza na volonté ya chilo mbote. Bandekon. Tozu eloko yo na source information yo. Donc bandi makite, bache machi na bango, echoué. Marche oyo. Eliezer tambwe mwamba sala ki soke Eliezer, ndeko Eliezer. Asala ki, echoué. Bandi makite. Yango wana ba ebisi chilombo, wolu ka solution. Loko la kamere, azala ka solution na bango, kamere, a, ba, yango ba, ba, ba jouwe je wana. Yango wana na tango oyo. Bana kin, bana mokili mobimba, bana ya kin, bikolo nyoso, lendi to sila na nabatu wana. Lendi to sila na nabatu wana. Na plasi, president Fayulu akende, peple, ba mama bobi, mabola tamangwanda, ndenge kaka tolobaki. Lendi eza la soulèvement populaire. Ba mama bobima, ba mama pardon, ba mama bobima, oseya bimisa ba mama. Ba jeune bobima, ba papa bobima. Bobima. Ba lingi ba kosa la Fayulu makambo. Ale ba taliba bazo sepela. Ba lobi bazo kanga Fayulu. Hey, en tout cas kindoki penza ezali ya solo. Bo kanga Fayulu. Yango toye ko tuna peuple congolais foto tuna bango. Bana kishasa fobo tu na ba jiji wana. Moto oya boma Roxy Chimanga bokanga ye. Moto oya boma Teresa Kapangala bokanga ye. Moto oya boma Arma Tungulu bokanga ye. Moto oya boma Chebeya bakanga ye. 95 cos comme force commune na Maluku. Basi bakanga batu wana. Génocide oye salemi. Na kat na este, ba mama viole, ba tuti bana na maboka, ba bomi bato, ti lelo bako continue ko boma. Eske basi bakanga bato bazo boma bato na este, chilombo. Chilombo na ningina tuna yo. Bato ba boma da kamwe na sapu. Oye ba boma bandeko na bino bakasaye. Bosi bokangi bango, chilombo. Chilombo. Chilo moto ningito tuna yo, mutu abo maroksi chimanga. Azo tambo la wana nakata kishasa, bosibo kanga ye. Oya abo ma Teresa Kapangala, bo kanga. Oba zo abo ma mikolo nyoso tulelo na este. Bo bakangi bango. Bo moni soni esheke. Esheke chilombo. Chilombo moni esheke na yo mona ni bozangi argument. Bozangi argima ya kosala. Bozangi. Eza na tina te bazo seka monda. Chenaba mindele bazo seka. Tout le monde bazo seka. Chilombo to lingito tuna yo. Masakro eleki na Congo. Yo so kangi nani. Masakre o eleki na Congo. Banda yo so komi president. Olo baki balongo la basa aksyon. Yoso kangi nani? Fayulu abomi nani? Fayulu abomi nani? Omoni motema na bi, mabena bino? Ebimi. Me boko suka. Boko suka. Bolinga bolinga te boko kweya. Yo chilombo yo bando so komi prezida. O prezida o yo bando 4 mwa yango yo. Gouvernement ozo bimisate. 4 mois. Soki to lobi, balingi to lobate, chilombo, bo mata, bo kita, bo sala, ndengeni, chilombo za presidente. Oza president republiki te, chilombo za gouverne te. Chilombo yebisa biso, bo yebisa bataliba, bo yebisa biso. Na monda tie, banda chilombo, akomi president. Pays nini neza ko soutenir ye. Pays nini. Eza ko soutenir chilombo.
pays nini. Omane échec na bino, bokoma luke la fayulu makambu, me boko kokate. Batu bako koufa bimbe kolala, me yo chilombo, yo lobi yo proteja ka Kabila. Kabila partenaire na yo, yo proteja ka Kabila. Me yebaka, soki babomi bato chilombo, eko zala na mutu na yo. Eko zala na mutu a Kabila te. Eko zala na mutu na yo. Omane bokonjo kende kiko luka. Omoni bo konjo yo luki. Oyo keko luka ko. Eko suke la yo mabe. Ndeko na omo ko wakacha. Na pesi ya ingeta plasa azali. Malgra zaka kakuna me. Wakacha ingeta. O krake wakacha. O krake obimisi verite lobi bo eshuwe. Inde pese panzani. Boza na senate. Boza ne loko moko te boko dirije mboka ngondenge nini. Wakacha ingeta. Okomi oko comprendre moi mukeme kaka loko la zana makila. Oko protéger ye kaka. Ozo benga ye kaka président Félix. Me ohemi ke na kati kuna. Azata ne loko te. Ti le lo. Gouvernement za ko bimate. Bosali tomona nanu te te bande kona biso bazo yeba te risque oyo chilombo asali na Congo peuple congolais bo yeba moni na nini na bandalu wana na pepiniere wana epai ba kanamba atonga ba residence wana ba rwande ba toni kuna ebele ba rwande ba toni yango moni ba chaka ba soda. Ba Rwandais soki ba ye, ba loja ka bango kuna. Ba loja ka ba Rwandais kuna peuple congolais. Yango nana ye kaka ko motive chilombo, azali su neloko ko sala te. Ba Amerike bango ba simi zela ba keye. Eloko moko eza ko marche te. Ba Taliba ba koma ka soki chilombo ke ko sumba. Wamani teke chilombo asumbi. Soki chilombo longoli chemise. Wamani teke chilombo longoli chemise. Donc basana ba argumenté yango balingi ba luka makambo pa Martin Fayulu boza ko yebango te tango bino bo bengande ko na bino tango mobulu e ko bima makamu nyoso te ko leka na Congo e ko zala na mutu na ye Kabila ko lobanga na zalaka président te muta zalaki président ezali chilombo ngai te chilombo banda ko chikuna. Chilombo ko gouverner na nini? Chilombo ko gouverner na nini? Na sena nini? Na primature nini? Kalate baza ko destituer ye. Ba ko destituer ye Chilombo. Na article so ki combien wana tango ba ko vanda gouvernement ebimi. Po gouvernement premier ministre ko uta na FCC. E bango libala ngo ya FCC. Bo sala ki yango. Na cash. Donc avantage zaka na FCC kaka. Cash azalaka na an avantage te. Avantage ezaka kaka na FCC. Oyebi soko zo solo la na mikolo mususu ezo leke la batu president nini yango aza élu. Azo gouverner te 4 mois yango yo gouvernement zo bima te pourquoi? Bino ne batu boso linga bo tia chilombo na pasi. Ole bo pesa e konsey. O banga tako banga te. Yo mama wana oza mutu akala. Naza pe mutu ya kala. Bino bo kende. Ndenge kana uti ko ebisa bino. Mitindo uti nena kinga kati. Donki fulu wane leke li bango. Fulu leke li bango. Chilombo azane presidente. Chilombo aza presidente. Toma tato kita chilombo aza presidente. 4 mwa yango sans gouvernement. Ako president dengeni. Ane loko ako salate. Baza ko dikte ye. Bako simbe loko a telekomande. Donke zabo ngo. Asali 3 mwa. Alie deja 20 millions.
Ayebi sabi soba koro ya sinyana kabila. O batu bazo linga to ede ye. Bako ede mutu o iba sova ka mutu alingi ba sove ye. Mutu alingi ba sove ye te. Toko sove ye ndenge nini. Bino bo kanisa ki. Eko leka kaka bongo. Eko leka bongo. Ndenge leka ki na Jean-Pierre Bemba. Ndenge leka ki. Ndenge leka ki. Netieni Tshisekedi na Fayulu ekole kabongo. Tango bomone so le kabongo te, yango bakomo lukele ba problem. Yango na eko tuna. Yango to tuna bango. Toza ko tuna chilombo. Batuwa bakufa onyoso tu genocide za ko sale matilelo. Basi bakangi nani? Mutu oyo. Aboma Roxy Chimanga. Mwana telemi babete masasi batoso tu bazotal. Basi bakanga ye. Hippolyte Kanambe. Aboma Arma Tungulu ye moko na maboko. Basi bakanga Hippolyte Kanambe. Therese Kapangala baboma ye. Bakanga ye. Eric Boloko loko baboma ye. Baboma mwana Lusha kuna na Goma. Basi bakanga bango. 12 millions de morts. Basi bakangi nani? Enquête nini oyo bango basi basali bango na tuna nanu. Faula bomi nani? Bozangi argument bike ya soni makasi. Bo reverser pe na denga mukiete. Bo reverser penza. Kanamba lobia pesa yo mbongo. Soko meke ko boma yo. Boyoki yango, di kambo ezalinde yango wana. Eza eloko mususu te. Eza jalousie. Elekeli bango, elekeli ba taliban nyoso. Full wana elekeli bango. Yango balingi ba meka. Mena Fayulu, toko bomana. Toko bomana. Biso toko yako bunde la Congo. Biso toko luka Congo. Yango na lingi na tuna na kati ya Lamuka Jean-Pierre Bemba Moïse Katumbi to komi na point oyo bozolo ba nini po awa mutu na mutazo bunda komba na ye na ndenge na ye bato a sentiment bazali na batu oyo baza correct mutu neti nga na za mutu ya sentiment te na za mutu ya sentiment te. Yango na yeko tuna Jean-Pierre Bemba oza wapi? Moïse Katumbi oza wapi? Muzitu oza wapi? Matungulu oza wapi? Tokomi na sombele suka ya bisanga. Lendi ezande fin de la filme. Bana kini bo bima. Bo banga loko te. Bo kende ti kuna soki na parke yango. Bokende, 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 bozala ebele. Bokanga ba juge wana. Bokanga ba juge wana. Bosalo bokoki ko sala soulèvement populaire article 64. Tozali susu na taya ko perdre te. Tokomi na suka. Ba Rwanda ba tondi na kati ya Kishasa wana na ndega ko sakana tena pepinière wana. Na bandako wana nyoso tu kabila tongi wana. Baza wana. Boko tela bango. Boka mata ba essence. Botia na kati ya milangi. Boka mata bila babotia. Oya komeka opuponi ye yango. Yanzambe za yanzambe. Bolo baki Fayulu soka kiti. Ako sala mpiaka. Batu balinga ba machi. Bomoni yango. Ya nzambe, bo mata, bo kita, bo salo, bo kokiko sala. Verite za teti. Verite za teti, bo zo koka verite te, verite, ezo pesa bino li boma. Verite zo pesa bino li boma. Yango toyeko tuna. Genocide salami na Congo, bakangi nani?
Hippolyte Kanambe. Yo yaka na Congo. Oye na Congo. Bino ba Rwanda Hippolyte Kanambe. Ruberwa. Kamere. Bisengi mana. Bino nyoso tuba soki ba biziki mara soki ba nani. Bino boye na Congo. Boyeko saka na kaka na esprit ya ba Congolais. Boko rompre mutu nyoso. Boko rompre ba juge. Boko rompre ba avocat. Boko rompre tout le monde. Me bobo sana yango teke. Nzambe ba korompaka yete. Boko ndiwana. Oyo bino bo pesa ki chilombo. Loba ezala ya chilombo. Boko ndiwana. Oyo yo simisi chilombo. Lokola yo lobike. Yo lobaka kokende na bale na la tete. Yo lobaka ki okoko pesa mutu boko ndite. Pouvoir te. Po tata na yo, tata oya monyato, oyo oya bota yo te. Oboma bana ya kabila nyoso. Hippolyte Kanambe. Olivi Lembe. Yo kamata nationalité. O kamata pesa Hippolyte Kanambe. Po akoma Congolais. Olivi Lembe. Boye ba yamoke, bo korompa batu nyoso. Mais Dieu n'a jamais été corrompu. Dieu n'a jamais été corrompu. Bo korompa batu nyoso, mais nzambe ba korompa kayete. Yango bo kondi wana. Soki ya solo, na miso ya nzambe. Soki, eza ya chilombo. Ako sale la bo kondi na ye li kambute. Mais soki eza ya chilombo te. Eke, bolingi boluka mutu, ya Martin Fayulu, bolali sayango, toza kaka awa. Chilombo, peuple azako lela. Felix Chilombo, bande konanga, bo panza video oyo. Chilombo, na misu ya nzambe, ozoli ya mbongo ya makila. Bomengo wana oyo komi nango, eza ya makila. Bomengo ya makila. Oyo za kolia. Ondimi na yo. O sacrifier peuple. Ondimi na yo. O teka mboka. Po yo su o koma la bambongo. Po yo su abomengo. Po yo somba ba imeble. Po o dondwa. Me yeba kake nzamba za juste. Tozo kende na suka chilombo bo konziwa nezala ya yo. Chilombo yeba kaba mama na kishasa bazo sufri. Batu bazo sufri. Ba mama bazo lala na se. Batu bazo liate. Dolare mati. Fufu e mati. Biloko nyoso to e mati. Chilombo mokilezo lela. Chilombo mokilezo lela. Lia malamu. Dondwa malamu. Bome la ba champagne. Ba taliba bome la ba champagne. Bo sepela. Bo beta maboko. Mebo yeba yangoke. Mbambongo boza kolia. Eza mbongo ya makila. Omoni. Pouvoir wana. Eza na ta moko ya mokuse. Pouvoir wana eza na ta ya mokuse. Pendeke boza liwana. Boyebi yango bien. Bozo finga pamba ten. Parce que vous avez que vous avez danger. Danger, c'est le peuple à Télémi. Peuple est souverain. Bon moni avez le qui na Algérie. Bon moni avez le qui na Soudan. Yango avez le qui na Congo. Bon avez le place au Bokokima. Olivi Lembe. Yo, Kanambe. Kanambe. Yo, yena Congo. Kanambe ngonga na yo koki. Kanambe soki yo kufite. Kanambe. Loba kaka nzambe oya ya bomo ya zate. Lokola yo tindi kamere na chilombo. Ba porte Fayulu. Oyo azana makila na maboko te. Fayulu abomi mutu te. Yo osali genocide na kati ya Congo. Boza ko tambola libre. Mutu akangibi no azate. Mutu akangibi no azate. Baboma Roxy Chimanga, mutakanga bino azate.
Bonza komboma batu. Muta kokanga bino azate. Me bino bolobi bokanga fayulu. Po fayulu apesi mitingi. Me boye bayango ke. Mokili mobima bazali okura. Ya makambu nyoso. Peuple congolais tango fayulu azako revandike. Bokonzi na ye. Balobi fayulu motema mabe. Balobi fayulu motema mabe. Tokomi na suka. Tolobi mingi. Toleli mingi. Passe le ki. Yango na eka kwa encourager. Bana ya kin. Bana ya kin. Bokende mukolo wana. Botala ba video oyo. Ndenge batumba bata IDPS. Botala ndenge Felix. Azako revendike bokondi ya tatana ye. Botala yango. Yango si kokan ya kabile uto sala pa uto za voze la depuis l'année passée. Tango atine libiso. Tango zo benga ye na kongo. Kongo wana. Non. Toza ko reconnaître il y a un problème de légitimité justement. Yango naza ko evite uzo yo gango bien. Koloba président Kabila. Il a été peut-être président en 2006. De 2006 à 2011. Soki, comme tu participes à l'élection, tu es dans la voie bango te. Mais en 2011, pour Nabiso Etienne Tshisekedi Mutua qui est élu. C'est lui le président élu de la République. On a été engagé par la Bino UDPS. Oui, on a été engagé, mais tout ça, on l'a pas fait dans le vide. Parce que l'Église catholique, les alliés institutions, où ils ont le plus grand nombre d'observateurs, qu'on est quand même, il y a ma commission d'observateur, il y a ma Mindele. Et l'Église catholique avait conclu à la même chose que nous. C'est Etienne Tshisekedi qui avait gagné. Démenti par qui? Jacques Njoli, membre MLC, vice-président assigné à l'époque. Est-ce que Yoki Lelo Makambo Jacques Njoli à l'Obac? Ngana Yambakiye, à l'Obac, il y a certifié l'élection. À l'Obac, il y a une preuve. Bon, mais moi je vous dis aussi que ce qui est le cas à l'Obac, il y a une antenne à l'Obac à la privée. C'est quoi ça? Il y a Yo contre Yangaï? Malheureusement, il y a privé. Et puis, il y a ça. Anakini Bobi Malibanda. Président Fayulu a kokende kuna te bino nde batu boko kende. Bino boko kende. Toko tika yango te. Bo matabo kita toko tika te. Na Algérie. Bo moni denge leki na Soudan denge leki. Biso peto ke na faze a suka. Yango na encourager mutu nyoso. Na encourager mutu nyoso. Oye zo bunda na bo solo. Na encourager ye. Yango tolingi to yeba. Jean-Pierre Bemba za wapi? Moïse Katumbi za wapi? Matungulu za wapi? Muzitu za wapi? Mwizi Anyamwisi za wapi? Kwa ezali kambala muka. To boy ben filtre na kati. Yango na sengi merci. Merci penda pona peuple congolais. Yango na yaki kaka pona ko motiver. Ikambo balingi ba lukela biso. Toyebi ke bazo banga ndenge bazawana. Bayebi ke Titanic ezo dinda kalate. Malembe malembe pole pole nzo mwendo. Pole pole. Merci, merci mingi, merci. Na tiki bino kaka bota la video oyo. Merci. Toko ya na sima.